eloko nini okoki kokokisa epai wapi baprophétie oyo elobama na kati na bible na maye tozali komona mokolo lelo soki totali lelo na mokili mwa lelo epidemie moko ebimi oyo babengi coronavirus epai wapi ezali kotungisa bato makambo ebele etelemi esika moko mpona yo kokokisama na baprophétie elobama na oyo tozali kobika lelo na oyo olobi ete biblia ezali bonya ya nzambe mpona yo omoni boni. Bon, oyo tozomona lelo eza juste basigne ya ntango na suka, eza bilembo na ntango na suka, babruit de guerre, bamaladi, baepidemie nyonso tu oyo ezali babilembo ya ntango na suka oyo nzambe alakaki na ntango na suka ekoya. Donc ezolakisa biso ke boyei na yesu ebelemi, tobongama bandeko, tobongama mpona yesu alingi kozonga. Matondi mingi soki totala na kati na bikoma bisantu epai wapi bakolobela biso boyei misato ya Yesu Kristu mpona yo okoki koexplike biso na lolenge moko mpenza ya sikisiki boyei bwa yambo bwa Yesu Kristu, boyei bwa liboso dans la première venue de Jésus Christ. Okoki kolobela bandeko bayeba po bao bazalaka na basuspense na kati na bango batikala koyeba ke Yesu Kristu ayaki na biteni misato mpona yo eteni ya liboso la première venue de Jésus de Christ, la première venue de Jésus Christ. Okoki kolobela biso nango na ndenge nini? Bon, première venue ya Jésus Christ esalemaki déjà oyo ezalaki annoncé na prophète Esaïe. Anosaki yango Yesu ayaki abotami mpona kosikola biso, akufi na ekulusu epuis asekwa tozozela nde sika boyei na ye ya mibale mpona biso bachrétien tozose préparer pour sa seconde venue. Merci mingi toyoki boyei bwa liboso ya Jésus Christ ezalaki oyo prophète Esaïe anosaki. Tomoni mpe Jean Baptiste ndeko mpe bamosu abosanaki mia tomeki kobakisa mwa likanisi moke ke Jésus Esaïe annoncé nini venue ya Jésus Christ. Jean Baptiste mpe annoncé yango epuis epai wapi abotami mpe ti akei kokufa wana mpona biso ndeko maloka ameki kolakisa biso ke wana ezali boyei bwa liboso ya Yesu Kristu. Merci mingi na likanisi na yo. Bon, eloko nini ekotushe yo lelo soki totali boyei bwa Yesu Kristu tozozela oyo ya mibale nano olobeli yango te me tokozwa yango lelo tokoyeba yango lelo na bandeko mpona yo koteya ou baprédication ya lelo ezolobela yo nini? Soki totali lelo baprédication biso toyebi te me yo moto oyebi ozali lokola frère okoyeba yango mingi opesa biso na bandeko bazolanda biso bisika nyonso bayeba mpona nini epuis lolenge nini bateyi bazali koteya biso lelo. Bon, lolenge bateyi bazali koteya biso lelo nzambe azangaka témoignage te na nyonso ezoleka na mokili partout, même na kati ya politique, même partout nzambe azali na batémoignage ou soki alingi ajuge mokili na ye akozwa exemple kaka wana na kati okoyebisa ye ke kolo ngai nazalaka politicien yango na bandaki kosala boye me na kati ya bapoliticien akobimisela yo moko ya bandaki kobanga nzambe na kati ya bateyi okokoloba kolo ntango ezalaki mpasi mpo nazwa offrande ifala nateya bamateya moko ezolobela prospérité ifala nasala bo nasala bo nasala bo me na kati ya wana eza mpe na bateyi oyo je peux citer le nom mais natanga kombo te mais nayebi bateyi ebele voir mon pasteur ateyaka sur la seconde venue ateyaka bien donc eza na bateyi bateyaka bien epuis mpe eza na bateyi mosusu baza bamaterialiste ozomona moteyi azoteya ozokomprendre ke oyo azoluka nde mbongo makambo esengeli bit de l'église atiki yango azoloba makambo mosusu tout en pensant ayaka kokufa na ekulusu mpona biso tokóma na mbongo mpona biso tosala non tozalaki kutu na preuve Lazare oyo akenda na lola toyebi yango azalaki na mbongo te donc ozala na mbongo te epa nzambe etali ye te eloko eza makasi epa nzambe eza ame ya moto mais eza na bateyi mosusu lelo bazobosana ke ame nde eza na valeur bazo mingi kose pencher na babien matériel babien oyo Salomo alobi tout est vanité lelo nde toyokanisa yango yango nde ezali eloko oyo ezali au centre ya la foi chrétienne. Or ce n'est pas réellement ça. Merci ndeko ameki komeka koexplike biso par rapport ya prédication ya lelo epai wapi orientation mingi eza sur prospérité mais ya lingi kolobela mingi oyo etali sens
ya kobanga nzambe yango ezali na litola mingi soki totali na makambo totali ndeko frère Branham autu kolobela maloka autu kolobela siko ezali mingi na importance puis ezali na quintessence makasi bon mpona yo ndeko Branham olobeli première veni epai yo olobi ebandi na annonce ya prophète Esaïe prophète Jean-Baptiste jusqu'à ce que Jésus abotami ti aye kokufa aye kosekwa bon seconde veni ebandi wapi pe kosuka wapi bandeko bayeba mpo toboya ezala mbilinga mpo lelo mingi tomitunaka bamisusu balobelaka o Jésus asa ya mpo na mbala mibale balobeli makambo ebelebele sikoyo biso na bandeko baolanda biso bana besoin bayeba seconde veni yango ebandi wapi pe osuka wapi. Bon, seconde veni eza na age moko te tolobi ezobanda awa pe kosuka awa toyebi esika po lelo si tolobaka 2000 eza dit ya naissance ya Jésus Christ 2000 de l'an 0 jusqu'à naissance ya Jésus Christ. Alors seconde veni fin nango mukolo Yesu akoya eza annoncé na Bible te ba annoncé te Yesu akoya bo mais ezali na ba signe oyo ezolakisa biso ke na tambo soki bomoni boye si bomoni boye les hommes se mariaient ceux qui firent au temps de Noé sera de même au jour des fils de l'homme quand on mona babiloko yango nde komi kolakisa biso ke réellement Yesu alingi koya mais mukolo Yesu akoya eyebani nanu te Yesu tango akoya kosala nini akoya. La Bible dit quelque part au bateau, les hommes mususu va comprendre l'écriture en montrant je connais les projets formés pour toi, les projets de bonheur et non de malheur. Non, les autres quand ça bonheur en haut zalineti, ceux qui ne sont pas mutuka na zotambola ngo na za na bonheur. Non non non. Boke na retourna les autres za ba sénateur à vie. Il était président de la République, il est président Joseph Kabila. Azali wana, boke na retourna ya zalaki azo rouler carrosse, azala ba soda za na nyonso azaki na bonheur. Je pense pas qu'azaki na bonheur. Azaki na kimiate. Uvandi ozala ba limite ya mama mususu mususu kulingo sala kozala ba limite donc pour dire que le bonheur ezali na mokili ote esengo na biso ba Kristo ekozala eza na mokili ote parce que c'est nzambe moko lelo le malheur tozomona na mokili euti na satana te mutu aye na malheur ou non ezali nzambe alakelaki bato mabe atango Adam le mbuma soko tangi na Genèse 3 obandi likolo bandi kotanga wana okomona ngo tango Adam Eva nyoka kosi Eva lembuma aye alesi Adam nde nzambe tango akiti atuni Adam ozapi Adam lubi akimi pona za na bata pona za bolumbu oyebi ndenge nini tolembuma olembuma ndenge nini mwasi apesa kinga mwasi oju wapi nyoka esi de suite mobali ndani apesa mbuma mwasi mutu apesa mbuma de la nzambe ayi ko modire mokili ayi ko modire bango alobi mwasi okobota na pasi aye koloba lobi mobali okolia na pasi il faut lia na fruit ya mitoki nayo de wana esika malere bandaki et puis nzambe a chassé bango na jardin de Éden bakenda ko cultiver mena mokili nde sika malere bandi et puis wana si tokota tomona ke nzambe ayaki kolatisa bango poso ya nyama po ebomba bulumbu na bango de là wana esika nzambe ayaki kokanisa tango tozoloba seconde veni nde nzambe alingi arestaurer biso encore na ndenge tozalaki avant ke adali ya mbuma avant wana tango Adam na Eve bazalaki na tango wana avant bali ya mbuma nde esika tozo seconde veni tango nzambe tokoneto tokei toye tojuge mokili oyo après siko tokozonga wana na place wana ndenge tozalaki au commencement na Bible na livre ya Genèse na libandela matondi mingi balobi tokonetwa donc tokosekwa lisusu loka tozo vivre boye tokufi loka bandeko na biso bazokufa tosekwi na bango wana nde ndeko Branham alobi boye ibwa mibale bwa Yesu Kristo koya boye ya bibale ya Yesu Christ ezali otobeyi enlèvement. Et puis la Bible dit dans 1 Thessaloniciens 4 verset 16 dit na 8 soko tangi wana ozomona ke eza ce n'est pas tout le monde nda okufa te eza bato musu bako vivre enlèvement ya Christ boye tozobika ne tozana yo boye oyo Bible lobi ba mususu akozala zalaki akizaki na bilanga akozonga suna ndako te po alaka kote ya zaki kuna enlèvement kuti okei kaka
eza ba mususu o bakufa ki pe bakoseko. Alors ekozala tango quand la trompette sonnera, Bible lobby, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Et puis nous, les vivants, c'est ça l'enlèvement. L'enlèvement, c'est quand un bateau va couper, surtout les chrétiens qui couffent. Non, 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 non. Ils ont couffé déjà, au couffé qui n'a qu'à na kolo, au couffé qui au bande ko tambola na ko banga nzambe, au couffé au ne bakoseko aliboso. Et puis biso totikali tokoya ko mata na sima. C'est ça l'enlèvement. C'est ça l'enlèvement. La seconde venue de Jésus-Christ. C'est ça même la seconde venue de Jésus-Christ. Donc, na ba oba kufi, na oba kufi te, tokome mama, et puis, ezali kolakisa biso, boye igwami bale, ya Jésus-Christ. Bon, ndeko Branham, pona yo, lelo, toza, na mitu na otu na omutu na moko. Ni ne scandalisaka yo par rapport na commandement ya Jésus-Christ alobaki, il faut d'abord kolinga nzambe et puis kolinga moninga na mutu. Par rapport na question tolobaki par rapport na ba prédication ya lelo. Et là on ne scandalisaka yo na kati ya commandement wana, aimez-vous les uns les autres. D'abord il faut aimer Dieu et aimer son prochain. Mais ce qui totali lelo ba enseignement na biso o evokaki aspect moko ya bonheur jusqu'à ce que kotanga président ya République Joseph Kabila o akomi sénateur à vie quelque part on lobi malgré esengo wana nyonso ekolakisa bonheur te siko pona biso na ba enseignement ya lelo tozongi même na phénomène ozoleka lelo toyebi mingi. Je n'accuse pas les prédicateurs mais je ne fais qu'évoquer l'un des aspects où le Kanaka le phénomène pour ça on a yo on a peut-être ça la scandale on a un enseignement to boy bolingo nyonso o bateya kibiso to ko makambo on a yo on a mieux placé au bande ko ba la biso partout ba yeba. Bon phénomène nzambe ko sala bazui yango na Bible bazui yango na Bible nzambe na biso aza akufa te omona ntango nyonso otambola atamboli mopepe mbonge yeli bango bazanda kokatisa na bayekoli Yesu alalaki na kata barke mopepe makasi ye balingi bazinda bayi balamusi Yesu ntango Yesu alamuki agangelaki mopepe agangelaki bambonge epuis kimi ekotaki ntango Yesu abimi akoste abimi akokuta food o azalaki wana Jésus achasaki ba démon ezalaki na kati na bango babimaki bakei kokota na bangulu eza na makambo nzambe asala nzambe akutanaki na mwasi na aveugle Bartimée akomi aveugle Bartimée agangi Jésus pitié de moi Jésus pitié de moi aye asali abikisi miso na ye aveugle Bartimée bandaki komona te nzambe abikisi. Donc, il a le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Alors, pour l'accomplissement écriture wana, et c'est que l'Nzambe peut les lois sales. Si tu es un Nzambe, Nzambe a sala raté. Au moins, tu es un il faut que tu aies Nzambe a sala. Mais yango ezali racine pivotante ya foi chrétienne. Yango ezate que tu as foi na biso, to yaka église pour to luka Nzambe a sala. Non, non, non. Ezaka kabongo te. Même ceux qui n'ont pas aveugle, na kosambela ka nzambe même si babisika te non miso no kobika te na kosambela nzambe parce que je sais que tango Yesu akoya na kozonga parce que la Bible dit tango Yesu akoya nous serons transformés eza nzoto te ko matana lola o ebela kabela nous serons transformés. Alors tango na kozala transformé na kozala tâche na kozala mena bien même bandundu bo mona bandundu wana mutaza ndundu non non eza malade. Si tu ni ba médecin comme ça ça manque ya vitamine moko mais tango Yesu akoya ba kozala transformer vitamine wana ko zonga yango alobaka yango na conseil toujours basi na bango soyez naturel parce que Yesu a été comme transformer bisanga yo comme ça manzaka rouge mais na tango comme transformer manzaka na tika rouge tel on veut zonga ozala naturel parce que nous serons transformés tous à la bien tous ça déjà yango na batu misusu pe okumana ke mokende lola ezate kola neni mpaza makambo yo lingana na lola ezate na lola kuna batu ifo zala naturel mutu bazala manzaka nzamba sala ye mena yo lingana manzaka rouge
kuna manzaka rouge kozala te osande. Merci. Kuna manzaka ya rouge ekozala te. Balobeli boyei bwa liboso, balobeli ya mibale, sikoyo ndeko Branham alobela biso ya misato bino bozolanda biso, boloka ndeko Branham ameka ko expliquer biso troisième venue. Ndeko Branham tokolobela biso troisième venue. Merci beaucoup, ndeko Honoré. Nalobaki na si les trois venues de Jésus-Christ. Première venue, nalobaki yango nakomeka kobalaye encore muke. Première venue nalobaki Yesu ayaki pona ko racheter son épouse. Oya bungaki depuis na jardin d'Éden. Depuis na jardin d'Éden, Ève ale mbuma yoka ya kosi ye, alesi mbuma ya ele, mubala ale mbuma, l'homme akoyaki déjà. Nde et que continue comment que ezala na tawana ya kala na Bible ezala ki soki mutu akwei asali libunga asali lisumu bakoboma nyama bazuma kila basopi ndenge babandai kosala wana purification ya bato. Nzambe tango Yesu aye kokufa alors eza su makila na yete makila ya banyama te oyo ndeko ya kosukola kama mabunga na biso oyo kosukola kama masumu na biso makila na Yesu Kristo. Yango tango Yesu akufi rideau à temple parce que depuis likolo tina se parce que place rideau nezalaki ezaki lié saint koko kota kuna te ezaki kaka banganga Nzambe ne moto wanda kokota kuna. Maintenant rideau ne parce que pour na kobake motu nyonso akoko kota mena kuna. Tango kokota kuna ta fait kokota koza la possibilité ya kosenga pardon pour na masumu na. Yango ezalaki bit ya première venue ya Jésus Christ. Wana motu nyonso akondimela ye, akokroire na ye, akozwa bolimbisi ya masumu na ye. Et puis soko bungeli Nzambe oikumbami par rapport ya procédure ino sengela bolimbisi. Soki taki ndenge nini na kusanga ndenge na kusenga parce que le procédure ya pardon et dépendaka na pasteur ndenge akomona osalaki problème yango akolekisa osala yango et puis osengi pardon na et puis Nzambe aza wana pona bolimbisa yo. Makila na Yesu Kristo ezali wana pona kopetola yo. Yango nde ezali première venue musala ya kosala donc première venue ezali pona rédemption des chrétiens ou la rédemption. Maintenant la seconde venue ezali pona c'est la seconde venue c'est l'enlèvement. La seconde venue c'est l'enlèvement. Donc tango Dieu sonnera la trompette toko mata bakufi kati na kolo bakosekwa premièrement et puis biso pe kozala enlevé tokenda kokuta na mena na masia na lola dans les airs yako de seconde venue akoya te na mokili oyo mais tokokuta na ye dans les airs. Donc biso tozali épouse tokokuta na ye na époux na biso dans les airs nde tokei fête mena ya 3 ans et demi na lola. Après nde tokozonga mena pour la troisième venue o Yesu Kristo akokita ye moko na mokili oyo mena pona kosambisa mokili. Na lobaki na kata sujet na ngai na lobaki ke il y a 3 résurrections et puis 3 venues à Jésus Christ. Bato bele ba mitula ki question 3 résurrections ndeni. Non. Parce que kufi kati tango Yesu na ye ko kufi la biso ne kulusu te. Mutu soka kufi azaki na l'emprise ya Satan. Mais tango Yesu akufi ne kulusu akundi 3 jours wana ezalaki pamba te akendaki kozwa basantu lokola ba Abraham ba Moïse te ba misusu amati na bango basekwaki oyo Bible ezoloba ke Bible ezoloba na mokanda na biso ya Matthieu 27:52 que bamonaki bango na ba synagogue na bisika mosusu ba santu wana aka. Alors na la seconde venue bakokende. Maintenant la troisième venue oya Jésus Christ akoya pona kosambisa mokili ezala ozalaki na masumu ezalaki nini bakosekwa maintenant pona baya ko ezala juger. C'est maintenant là Jésus Christ viendra pour juger le monde. La troisième venue de Jésus-Christ. Là où Jésus-Christ viendra pour juger le monde et puis installer le gouvernement. En fait, il y a 1000 ans pour rien. Pour zoni maintenant, avant,
na temps oyo na Eve na Adam na Eve babungisaki te oyo Nzambe apesaki bango na jardin d'Éden. Première venue eza ya rédemption, deuxième venue eza enlèvement, troisième venue eza le jugement. Ndeko Branham alobeli makambo wana tumisato, première venue, deuxième venue, troisième venue. Sikoyo question moko eza alobi tokosekwa tokonetwa, mais soki totali na kati ya Jean na évangile ya Jean babi Jean alobi mutu moko te amoni Nzambe si ce n'était que mwana na ye Jésus Christ. Abraham olobi ere Jésus akufi akeko longola ba oyo bakufaki dans les saints. Sikoyo peut-être que contradiction eza entre maloba oyo olobi na évangile oyo Jean. Mais la contre Bible lobby, c'est lui qui m'a vu a vu le Père. Alors je crois que landisama na oyo Bible lobby wana Jean lobby mutu moko te na amoni Nzambe. Soki kaka mwana na ye moko elinga Jésus Christ. Mais c'est lui Jésus, Nzambe za Jésus Christ. Moto amoni Nzambe babi c'est lui, ye moko lobby c'est lui qui m'a vu a vu le Père. C'est lui qui m'a vu a vu le Père. Ce qui a le moutabi Jean lobby, Jésus Christ aussi a dit que c'est lui qui m'a vu le Père. Alors c'est lui qui m'a vu a vu le Père. Conseil nini okoki kopesa yo okoki ko définir mokili molelo ndenge nini? Bon, ngai vraiment tango nazovanda ezotungisanga mingi yango lelo tolobi en général alobeli na touché tous les trois venus likolo mais na kota ko to kota encore na détail ya ku limbola encore premier venu ou limbola encore seconde venu ko kota na bodzindo ko lobela encore lisusu ko marteler. Pourquoi ils ont pris sangai passe mutu bato bazoloba Yesu Kristo alingi koya, mais en fur et à mesure tozo ba Yesu Kristo azoya tozo kota susu na makati ya masumu kole tozo iloba Yesu tout le monde mukomo quand même na landi interview tout le monde parle de la seconde venue de Jésus Christ, mais tout le monde presque bato ebele bazo kota lisusu na kati ya bodzindo ya masumu na yebite pasi na ngai yango wana d'abord parce que koloba tomona yango na ba classe toko ozala lobi examen mathématique ou interrogation mathématique soki na kenga ko panda sango lobi toza na intero et osala eloko te, mais eloko pesa nga makasi oyo ekosala ke na longo ezali tango na koloba ke lobi toza na intero na ngai na bandi kotanga nde na bandi kotanga nazo saba exercice yango ko permettre ngai ke mena na boka olonga na interrogation tozoloba ke Yesu alingi koya, Yesu alingi kozonga, mais tozotika manifester signe ya temps de la fin, mais au moins yeka karakati église okute protocole tozoloba ke Jésus Christ revient bientôt. La prostitution ekomi lelo makasi na Congo na mboka mokili mobimba bolumbulu eza susu na sonité on attend akala bolumbu eza keloko ya soni lelo bolumbu eza susu na sonité ezokomi partout même dans l'église soko ke ozokuto na basel bazoya sous-vêtement libanda ainsi de suite, mais il parle de la seconde venue sans oublier que c'est lui qui nous montre que ça c'est Jésus Christ revient bientôt. Si nous ezosalo ezolakisa biso que Jésus Christ revient bientôt et là telina yo ezolakisa biso que Jésus Christ revient bientôt, mais yo moko zolakisa signe yango négativement et puis ozo basi la seconde venue yango ezali eloko ezotungisanga mutuna yango wana toyoki biso nyonso sikoyo ndeko Branham mpona koluka kosukisa émission toza na mutuna moko toyebi tuna toli nini conseil nini okoki kopesa na bandeko oyo bazolanda biso mode de vie ya foi na yo donc ndima na yo oyo mpe lobi soki olobeli yango ekoki kosunga bandeko bazolanda biso
pour bazwa pe yango comme mode de vie. Pour ceux qui l'ont dans la Bible, il faut Jésus a le chemin, la vie et la vérité. So biso il faut to landa Jésus-Christ. Et puis balobi na mboka na biso lelo même ba modèle religieux bazate. Même ba te ya sango malamu bazate. Toza wana te pona ko sala ba polémique sur makambo zo le kanalelo sur ba te ya sango malamu mais biso to lobi oyo yo koki koloba esunga bato bazolanda biso partout na monde, partout na RDC, partout na Kinshasa bayeba que te onde kwa lobi eza capital na obi kozwa yango. Bon, c'est vraiment simple. Ce qui na ligne na zala enlever, ezali magie te. Ezapé corruption te. Oya yo pour côté ya bandeko bona. Oui. Et ça fait corruption parce que tu corromps pas na mokili oyo. Et puis c'est le nom du Seigneur de Jésus qui est venu à la recherche de ma vie, moi pauvre pécheur. Même la vallée des angoisses ne me fait pas reculer. Il a laissé de vivre avec nous, lui qui est sans péché. Il ne recule jamais devant la honte de ma vie. Il est prêt à changer mon existence parce qu'il s'appelle Nazaluka Zabe. Emmanuel Nazabenga yo yaka yaka. Ne recule pas devant les montagnes de ma vie. Même si la route est longue, il va continuer avec moi parce qu'il est. Jusqu'à ce que j'arrive à destination, il est mon assurance. Il est prêt à affronter l'adversité de ma vie et à briser toute infirmité de ma vie. Emmanuel a changé ma vie. Emmanuel a des yeux qui transpercent les ténèbres. Il a la capacité de quitter les
même pas pour rejoindre les hommes qui vivaient au plus bas de l'échelle comme moi. Et malheureusement, Dieu est beaucoup plus grand que le système. Moi qui étais rejeté, abandonné, Emmanuel a vaincu la distance pour venir me sauver. Emma Yondo kokana bokonzi yotika kiti yokitae Oye kokokana nanga ikofanda na ngeluko Tango batu basundolaka yotika kate Tina yelo yembo nanga iya Emma Nasolo kaya yesu Naso benga miracle ya Nzambe. Nzambe apesa akobota na lingi Nzambe wana pesa nga kobota. Mais Nzambe ye moko na lingi ete alors kolinga Nzambe ezali kotosa malaku na ye. Kotosa oyo ye alobi chaque jour de jour au jour to luka encore to kota kana profondeur ya liloba ya Nzambe ya ko comprendre yango de façon que soki Yesu aye to tikala te to kenda na ilongo na ye na lola. To kende elongo na ye to linga koyemba te to linga kobina te to linga kosala na protocole te mais to sa to pe to banga Nzambe ndeko maloka pesi ba itinéraire apesi numéro nga pe na kopesa bino numéro nanga 081 681 91 47 081 681 91 47 et pas wapi bomoni ke ba erreur ou ba question ya ko poser ça bo poser bo komela biso soit bo benga biso to koyeba lolenge nini ya ko modifier ce qui peut trouver que il y a d'autres questions bo komeli ngai soit bo bengi nga na numéro na pesi bino to kozwa ba intervenant mususu to koluka to bongisa makambo sia de questions bo koma soit bo benga to ko notifier yango batu to koyamba bango sima ba prédicateur to yamba bango na sima to ko meka ko poser bango ba question lelo to lobela ki toi veni et puis toi résurrection décès comme de Jésus-Christ mais c'est important et là au bokangi wana par rapport à toi veni to rappeler bino première venue eza la rédemption deuxième venue eza l'enlèvement et troisième venue eza ya jugement yango wana bao nyoso bolandaki biso na Kinshasa bolandaki biso na Europe, Amérique, Océanie, partout au monde, vous qui nous suivez de partout, nous vous disons merci et à la prochaine. Nous vous saluons par le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen.